Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, oyo balobi na biso yango nde tokosalela. Kambo ya misala, toloni loso ebele, me mpo na kokata eza koluka nde bato. Nakanisa fo tosenga renfort na Bas-Fleuve, Kinzamvuete, Kinshasa, baya kopesa biso maboko ijiki po tomoni ke sinon tokobebisa makambo ebele. Ezokatama, on dirait ezokatama te po ezali mingi. Oyo etikali tokoyokana biso na bango soki baye tosala mosala ya mingi po février partir ya mercredi tokoti déjà. Alors mosala oyo eza kozala biso ya ebele ebele, ezosenga mpe bato bamosusu na zamba, bamosusu na mboka, bamosusu tokokabola kaka ndenge wana. Oyo towelela le 6 avril, makambo eza na biso mingi. Oyo etikali biso moko toyebi sika tozosalela misala. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo.